Bonjour, bonsoir Nabana Congo. Wabino Molobeli Yamboka, le prophète King, Sinzili Yamboka Congo, Lelo Naiko Makambu Yamboka, Bino Nyo Sobomona Kindeng na Kumna Tindela Kibino ba photo na WhatsApp, na Facebook, ya Félix Tshilombo, Oya Kendaki Kokuta Nana président Museveni. Bo Komela Kinga, Balobi Oza Sinzili, Akendaki Kosala Nini. Réponse est simple. À Kenya, comme on a Museveni pour pas payer poste à président de la République. À Kanisa qui bitumba ou mon amboka sala qui Jean-Pierre Bemba Museveni des sala qui parrain à elle. Na 2006, na l'élection, mon amboka Jean-Pierre Bemba Gombo a sala qui parrainé par le président Kadhafi. À Senga yika la couloir na Uganda au Ezala. Otobengi na lopoto arrière base Museveni na ABC makambu ya Congo ezalaki ya ngai melelo ezana maboko ya Kagame Museveni ajoute téléphone abengi Kagame alobi je suis avec ton fils makambu ko benga ye mwana asengi kopesa ye pouvoir Kagame a répondre ye que kozwa pouvoir na Congo etali ba président ya Afrique te ya Amérique te ya Europe te ezali ba multinationaux Oye bazo ko exploiter kita ya Congo. Ye mokolo moko te akondi maka kita ya Congo. Ezala toujours exploiter ngana koma mboka liboso oyo aza koteka coltan mpona ba multinationaux. Ba boyi ba Congolais ba teka ba coltan. Bomoni bino moko na bilili nikoleleki awa ba blende ya mission onisienne to bengi Monesco e baluki na kati bakuti ba bière na basaki ya coltan role ya mission onisienne ya Congo na mboka na biso 17 000 soldats onisiennes eza pona ko protéger kanambe akosa kiete na zaza na tribune ya Nations Unies kuna na zaza na besoin susu ya mission onisienne de abanga ka kanisa ki ba européen Sadek bakobomaye asengi lisusu ba renforcer alobi na zaza na besoin ya mission onisienne de lokuta Mais ya motu ezali likambo Félix Tshilombo asali akeko senga pouvoir. Mais outi ko senga ba 1 dollar leki na ngai Félix Tshilombo ezali droit na yo mbongo ya imperium si bolia to koloba yango lisusu te mais ozo senga susu pouvoir na Museveni. Na pesi matimo sina ba résistance sur na Bundes na Paris à travers le monde de raison. Vous voulez déshabiller Saint Paul pour habiller Saint Jean. De la même façon, Etienne Tshisekedi a accompagné la dictature à Kabila, plutôt à Mobutu, pendant 32 ans. Il y a aussi accompagné l'occupation rwandaise dans la Kanambe. Museveni a édition que Ndima Bélection avec machine à voter, Ndima Bélection avec ma fichier ou ma bongoli, donc on peut ça au poste. Il y a premier ministre. Il y a lobby nazo banga mingi wana réponse Tshilombo lobby nazo banga mingi ete Kabila pesa poste wana nanani na Vital Kamerhe. Yango na eko senga nazala président. Papa nanga azalaki kaka premier ministre nga na lingi nazala président. Je vous garantis na kopesa bino koleka oyo Kanambe apesi bino. Museveni ayebisi Kagame alobi NOM ya magistrate alors yo sala passe pe mawa ce que zalaki mutu mususu opposant mususu atelemaki na Museveni sika moko kolinga koloba mingi eza passe eza mawa comme on a Félix Tshilombo kokende pa ya bato bazobundisa biso kokende pa ya bato bazoboma biso okoloba me bishop to monaki pe Moïse Katumbi na Kigali akendaki na invitation ya Mo Ibrahim multimilliardaire anglo-soudanais local aye a kende ko décerner prix ya excellence na ex-présidente ya Mboko Tobengi Liberia ba outi pe kozala na ye longo na Londres mais tomoni ba eba mesana ko finga na réseaux sociaux bataille de PES ba lobaki mingi metala ka 2 jours a pambo tomoni ya bino motambwisi ye wana akei na Mboko yo Uganda Le 29 ya mois passé, yemoko Félix alobaki, soki bo fingi ngai, finga bo poza nyonso.
alobaki yango mpona bino ba militaire IDPS matin midi soir kofinga boposa mususu bolingi na bino unité te ya bino mokan motambisi main dans les sacs ye wana akendaki kosenga pouvoir bongo sikoyo ba urne tokenda kosala nini élection za nangaka eza nangaka mascarade peuple congolais telema debout congolais sauvons le Congo ya mibale ezali procès de la honte contre le président Moïse Katumbi Tshiapwe, le père de la démocratie, de la diplomatie congolaise et chef de file de l'opposition. Lewis Netazini a accueilli trois fois Kosenga visa baboyi. Moïse Katumbi Tshiapwe azonga na Congo pour assister na procès bofundi boboyi. C'est la oye babengi théâtre de chez vous Kanambe. Résultat de ce que l'on a fait, na procès de la honte wana bisoto yebi angote. Bolobaki na makambu yanda kukuna na Lubumbashi. Juge alobaki bo manipulagiye. Siko na Cour suprême, bolingi lisusu bo manipule bandeko. Acharnement na binezo la kisaba na Congo ke le seul candidat, seul opposant oyo Kabila Zobanga eza Moïse Katumbi Tshiapwe à cause de sa bonne gouvernance pendant 8 ans et 8 mois. Toza na ba onu sokolo bawana toza kunate naza sinzili procès bandi lelo bokatango lelo bokatango lobi na koleka rapo na kolobaka na kupona mwana mboka oya zali candidat humanitaire président Moïse Katumbi Tshiapwe ezo sekisa batu aya bosambisa ye bolingite témoin bopimeli ye visa 3 fois eza passe. Bande kuna kana lobela kibino election ezate. Bozala ya kutelema, bozala ya kukeba, wana ya di telefone ezolela, mena koko ya mbangoti naza en pleine emission. Bozala ya kutelema, bozala ya kukeba, Félix Tshilombo ako kende na beleksyon, eza makambo mibale, oye a, oto bengi na franse, kredibilize beleksyon. Mete ebe ke eleksyon kuzalate. Félix Tshilombo eza pasi. Félix Tshilombo ezali mawa. Pierrot Muteba tika tribalisme. Nandimi lelo tribalisme eza na kati ya IDPS. Obozo soutenir il n'a jamais travaillé. Chômeur fainéant, il n'a jamais travaillé. Kotia na tête de la pays ezali crime de gestion. Il n'a jamais travaillé. Mais bozo kende bavegle. IDPS na tanga ba papa na biso bato ba kufe bele kolandaka ba beta bango ba fimbu ba nyokwama Moïse Félix Tshilombo yebi yango bien Etienne Tshisekedi balobi ke alongwe premier ministre mais ye wana zo kene na primatire nana ye kozwaye kungulu mobutu balobi ke balongoli yo premier ministre azo kene na primatire muta ye kozwaye kungulu mobutu akimisie bato batikali babete ba fimbu Pierrot Muteba boza ba tribaliste boza ba fanatique IDPS bo trahir Congo du fait que Tshilombo akendaki na epa Museveni. Nous ne pouvons pas déshabiller Saint-Pierre et habiller Saint-Jean. IDPS za patrimoine te. Tshisekedi za nzambe te banane baza ba nzambe te. Ce que za opposant mususu bo bo mona ngobe te bo bandi ko lobalo baka lobaka. Non. Na ko tele mera kabino ti na suka. Pierrot Muteba bo tika ba aventure bozo sala. Patrick Kankubo tika ba ventir bozo sala. Ba papa na biso ba kufa ya Kasai a cause Etienne Tshisekedi. Tshisekedi a zo pouvoir te. Aliambongo imperium. Aliambongo eza frappe. Foto lo ba yango. Lelo mwana na zo senga ba $1. Frappe. Pena kwa yu sabana Congo. Chef ya Charroi automobile ya Kabila. Azali grand frère ya mwasi ya Félix Tshisekedi. La femme de Félix n'est pas une Kivusienne. C'est une Rwandaise. Chef ya Oba Bengi Charroi automobile ya Kabila, grand frère ya mwasi ya Félix Tshisekedi. Mwasi ya Félix Tshisekedi azalaka na Londres, tanga sisi ko frappe, asalaki na ambassade ya Rwanda, po azalape Rwandaise. Eso la pasi pe mawa. Félix awuti, kosenga pouvoir ba pimelie, ba le baza la premier ministre. Bandimi, andimi ko kene na belection avec machine à voter. C'est la trahison. Mboka soke si kolami na kanisi impere eza li susute, IDPS pe kozala li susute. Bobomi si batu. Koma marche
papa mobimba za conscient que balobi ba révoquer yo me fana na ndako obimi lokola yanke na keto na musala tata mobimba okomi pembe na primatire kungu mobutu ya zuyo opposant de façade faux opposant ndenge moko pe lisusu chilomba za li pion ya kabila pona glissement lisusu ya PPRD debout congolais telema oyo bosali kanambe na procès bandi lelo tokotele mela bino tina suka me botika mwana mboka Moïse Katumbi aya kosamba botika Lewis témoin aya ko témoigner tuwa faye na ambassade boboyi congolais telema na suki wana pona mukola lelo tokutani na mbale koya chilombo te chez Museveni demander le pouvoir akozwa yangote akutikala kozala presidente quel père quel fils quel père quel fils IDPS attend un doto pour retrouver sa pouvoir. N'a pas si Moubak a raison. Ozo Chilombo azo tambola partout na mbongo ya IDPS. Ba pesa bino mbongo ya kosala finera ya papa Etienne Tshisekedi mbongo wana ezawapi. Mbongo imperium ma ezawapi. Procès de la honte Kabila yo kapesonit. Procès de la honte. Namoni nani mende akomeli mukwenge abi tu n'es pas reconnaissant. Tu n'as même pas songé à remercier le chef de l'État pour ce prix Nobel de la paix que tu viens de recevoir, car sans les massacres que Kabila a organisés à l'Est, tu n'allais pas prendre ce prix Nobel. Mende à reconnaître yango. Mawamingi, tokutani mnambale koya. Merci beaucoup. Tokutani nambala.